Devant le Congo démocratique et Yambi Lelo Milulumi après COP 27 na Maimatali bo Bateli bo environnement et pa Iwapi ba ministre Babiko Lokoleka Tukumitano ya Molongo bakutani po na kobongisa Milulumi ya COP 27 miemi ko salema na ekolo Egypte na sanza ya zomi na moko mozali koya bato zomi na yoko na kati na bango ba civil mwambe pe ba soda misato ba FARDC ba bomami pe banda ko nzike tumbami na bayi ba moneni kozala ba dongolo miso ba lingomba ba ADF lobiloleki na mboka Kota Okola territoire ya Beni na province ya Nord Kivu. Na Burkina Faso, capitaine Ibrahim Traoré, oyo akoyisaki omokolo mamitano moleki na ebonga na ye ya bokonzi, lieutenant-colonel Paul-Henri Damiba, atiamaki na kiti ya bokonzi, lobi mokolo mwalumingo leleki, bo mokambi ya sika ekolo eye. Na Brésil, na maponami masalemaki lobi loleki, mokambi ya kala Lula da Silva abimi liboso na 48,4% alandami na Jair Bolsonaro, oyo azali mokonzi sikawa, oyo azibongo 43,2%.